Coucou tout le monde, coucou, c'est Mamie Élégance, j'espère que vous allez bien. Quant à moi, ça va par la grâce de Dieu, je vais bien. Dieu nous fait grâce, Dieu nous protège. Aujourd'hui, comme c'est bientôt les journées de la femme, j'ai prévu pour vous une émission qui va vous plaire et je vais parler d'une histoire qu'une maman qui a fait. Et c'est pour nous donner un peu des idées par rapport à cette histoire. On va tous écouter. Donc, ça va bien. Lisolo yango ezali, lisolo na ya fille moko na Kisasa. Fille na Kinshasa, balingana na mobali na ye, mobali ne pas azala na Londres, et puis akendaki Kisasa vacances. Ndenka ezalaka, bato mi bakenda na bango omona kene vacances na Kinshasa, tonton azala na Londres. Na Londres epa azala na mwasi na ye, atika mwasi na ye na Londres, na bana, et puis ake Kisasa comme vacances ka ndenge ezalaka. Na nsima ya vacances na ye, aye bakutani na fille moko kuna na Kisasa. Bakutani na fille wana, balingani, bolingo, copain, copine, et puis fille wana ekozwa retard, azwi zemi ya tonton na biso. Tonton pazonga na ye pe poto, umela na ngo pe fille wana patika pe na Kisasa. Nde kaka ezalaka. Otikala fille wana tikali na Kisasa, aboti mwana pe aloba na ye pe te, et puis jour mosusu kaka ndenge ezalaka bato ka ba conseiller non ndenge ezala na ifo yebisa papa na ye, ifo yebisa papa na ye po papa na ye ayeba mwana. Azwi pe courage bengi papa na ye. Non beta solo par rapport à la journée de la femme poto meka un peu kozala na ba comportement moko ya bien na ba évolution na ba o tozo sala. Abengi papa na ye, lera abengi pe papa ya mwana wana, pa mwana pa lobi no nga na yeba ite ke oza na zemi na nga, oboti et puis obombeli nga et tout. Abi ouais bon toutefois na yeba ike oza na mwasi na yo, yango na bombelaki yo, na ningai na nga pete bon batuka bapesi nga ba conseil babifuka na yebisa yo. Nde pa yebisi ye, yebisi ye wana ale tonton na biso alobi non nga neti bana nga nyonso ba na poto, il faut mwana wana pe aya kaka na poto. Aya na poto po a vivre na bandeko ne oyo baza awa. Et pa bi bon problème ezate nazo sa makambo na nga nyonso tu bongo natinda po mwana aya. Pe nzamba sungi pe tonton et tantine na biso pe kuna asala ba démarche et tout, tonton asala ba démarche nyonso tu po na mwana voyager aye pe poto na âge ya 7 ans. Après bon on a calculé ba nete na obete binoka l'histoire bref en fait vous comprendre. Mwana ye poto na âge ya 7 ans, mwana ye akiti na Paris, avanda pe na Paris et tout. Grande sœur ya tonton na biso aza na Londres aza na Paris ayambaki ye, bazali na bango pe bien, bavanda na bango pe bien. Ti tonton na biso aza na Paris abi non mwana ngai fa kota Londres. Ndenge kaka aye poto. Okota siko azolinga kota Londres boye. Mobulu ekoti. Nande ni mobulu ekoti parce que Londres neti ye papa déclaraki mwana kuna, il faut mwana sala test ADN pour ba meka ko sala ba examen ADN pour ba confirmer que mwana wana aza ya tonton na biso oyo ya Londres par rapport à ba démarche administrative ya Londres ndenge e marchaka. Allez pas tonton na biso pe nzamba sungi asali ba démarche basa ba examen boye nini examen ADN ezo simba te ke tonton na biso ezo lakisa ke tonton wana aza mukolo mwana wana te. Na ebite so comprendre nga. Donc là basali test ADN ezo lakisa ke tonton na biso
aza mukolo mwana wana te na makila ezo représenter kutu te, ça a rien à voir, donc aza mwana ete problème ekoti kati na tonton na biso na libala na ye oyo ezaka na Londres. Tantine pa oyo à Londres abi non papa ebosko mwana o na makile bimi ya yo te, siko akoyepa na nga po ya kosala nini, donc ça sert à rien, il faut boluka botunana entre bino po mon examen mundele kokosa te. Nzoka nde tantine na biso oyo azala na Kisasa asaki na ye kaka bongo po mwana ya kaka poto nde ka ezalaka, donc ayebi mokolo papa. Tantine na biso pe oyo azala na Londres aboyi abi non esimba te tant que l'examen ezolekisaki aza mwana yo te, ngai pe nakondima te mwana ngo aya oyo epa na nga esimba te. Ale problème ebandi wana, problème ebandi mwana ngo efa azonga kaka Kinshasa, azonga kaka Kinshasa mama fi oyo akosi biso, fo mwana oyo kaka azonga kaka Kinshasa, kaka azonga kaka Kinshasa. Ale tantine sikoyo grande sœur ya tonton na biso oyo aza na Londres habite yusu osali ba démarche nyonso tout mwana si aye akomi awa, sikoyo azonga esu na Kinshasa yo nde moto osala perte, ozomona dupo yo mo moto kosomba billet, yo moto kosala makambo nyonso tupo azonga esu Kinshasa omoi te kosala eloko te, c'est mieux azala nika awa lere akola kozala par reconnaissance wana aoreconnaître o kaka ke oza papa adoptif na ye. Ale grande sœur azuye atikane na Paris awa. Ale mobile mwasi ya tonton na biso aza na Londres aboyi abi akoma pe sous Londres te parce que aza makila ya mobali na nga te, donc akoya pe sous Londres te. Nde sikoyo mwana ana tikala awa akoma ovanda epa ya famille ya ba tonton wana, grande sœur na bango aza na Paris awa. Yango moni par rapport à la journée de la femme ya lelo na lobi vraiment il faut na solola na basi. Tout solola na basi par rapport ya makambo oyo tozo sala na mokili. Botala tabino mo histoire ondenge leki. Lelo mwana ana zokola na poto. Aokola na poto na Paris na biso awa. Mais ba parents na ye nyonso mibale ba na Afrique. Ba na Kisasa. Ozomona. Maman pa vandine tranquille. Ozomona akoseli ndeko na biso mobali zemi. Eye obima na ba test ya ADN. Ozomona. Donc biso basi tozala mpe na conscience ya makambo oyo tosalaka. Ozomona. Tozosala makambo moko nayebi te so tosala yango mpona neti ye tantine wana. Nayebi te asalaki yango mpona mwana ya poto après bengisa ye, ou bien te asalaki yango kaka po apousse mwana aya poto eyebani te. Toboyi te biso tout enviaka oya poto po vimo ya facile po na facilité via mutu ana poto facilité zali ya ba makambo ebele par rapport à Afrique. Mais quand même il faut mwana ya pe na ndenge moko ya bien. Ozomona yosko ozondi moti na mwana na ndenge moko boyeke ya bien te et ça la bien te. En tout cas bande konanga ya basi ya mibali bomeka vraiment ko nini ko changer comportement na bino pour vraiment sinon te eza malamu te. Eza malamu te po na vie ya bana na biso parce que otala mwana wana ndenge azokola ana poto ba parents na ye bana Kisasa et puis maman na ye pe ana Kisasa, papa na ye na Kisasa, siko aye awa kaka akola na famille moko boye. Ozomona toboyi te ana poto ezala na problème te. Utakokoza na ye pe akoli na ye pe na poto sans papa sans maman akoevolue lobi na ye pe kozala nango bien parce que poto eza bien pour na bana. Oui certain, mais mwana sikoyo lera o découvrir ba makamba bongo lera okola pasi ni obiso to cha na bana na biso. Ozomona yango moni na lobela en tout cas vraiment bande ko na biso basi ya mibali vraiment to meka ko changer. Tout meka ko changer bande ko na biso ya basi surtout na ba famille mingi soto bito kotsa ko testa ADN.
ba problème oyo tokozwa na test ADN wana en tout cas bolobaka mami élégance alobaki mami élégance alobaki parce que ba famille mingi eza na ba mensonge ba misukutu bazosambela mais lokuta ya makambo wana eza ebele na bafoye ebele bana mingi oyo bapapa baza na bango na bandako baza bana na bango te soki atobi tokotisa test ADN bana mingi bana wana te mais tosengi kaka nzambe asunga bajournée bafete oyo bapesi biso bafete ya minene bajournée de la femme boye toluka mpe kochange koaméliorer façon na biso kokosela mutu mwana kokosela mutu zemi en tout cas côté wana bandeko na biso ya basi bomeka mpe revoir yango parce que oyo nyonso tu bozosala ekoretourner contre bino parce que bana wana nde baza wana so bakoli bakomona papa na ngai mama na ngai akoselaki ngai epa papa na ngai bakoyeba ngo po vérité finira par triompher tala sikoyo ya mwana ndenge eyebani ndenge biso tokomobeta ngo na biso tokomobeta ngo na ba YouTube boy donc pourquoi pas ya yo oyo bomba na eya oyebana ozomona oyo balobaka toute vérité finira par triompher donc vérité esukaka na koyebana omonaka jour moko boye ozwi maladi moko boye ekomosenga ifoloba ba vérité po ba vérité moko boye obombaka na motema bana moko oza na libala mobota na babebali misusu oza na libala obota na batu ebele ozomona papa bazobokola bana o baza bana na bango te ce n'est pas normal les femmes to changer bafeti oyo epesa biso mayele bafeti oyo ebakisela biso ba 1+ na intelligence na biso na makambo tozosala na bakomportement na biso ozomona fete oyo journée des femmes ebeka kobakisa 1+ ezalaka mpona liputa te neti biso baafrike tolataka liputa jour ya fete wana non fete wana ezaka mpona liputa te c'est mental en fait c'est la tête motu efe esala oyo ebelo nini oyo kosala mpona avenir ya bana na yo mpona avenir na yo moko na ya famille na yo c'est très important bozwaka fete oyo kaka mpona bamaputa te mpona basoire te lelo mpe kutu basoire yango ezala su te na bakorona oyo yango nzambe apermettre ka bamakambo nyonso eleka mpo tokoma koexplike bamakambo mosusu na YouTube mpo bato bazali na bakomportement ke fete ya le 8 mars ezaka mpona liputa bameka mpe koameliore eza mpona liputa te motu il faut esala une femme azalaka zoba te ozomona lelo yo ozotika mwana na yo motu mosusu abokola okosi na yo mpe okoseli mobali ya bato ke bana obana na yo nzoka bana na bana mobali wana te siko ozosala nini na société elo nini ozoconstruire après siko olia mwana wana okola okoexplike ye nini ozomona en tout cas côté wana vraiment bandeko na ngai basi ya mibali tomeka mpe koameliore bato basalaka yango bameka kosenga bolimbisi bameka kosenga mawa nzambe likola vi na bango parce que vi ya motu eza na maboko ya nzambe yo osalaki likambo moko par erreur olobi te nasala bongo mpona profite na kota na libala wana mais lelo oyo oyeba nzambe meka mpe kochange toboyi te toute vérité n'est pas bonne à dire oui mais bamakambo mosusu il faut conscience na yo moko mpe sala ta neti mwana oyo azovivre na Paris mais baparents ne bana kisasa nyonso wana mpona nini mwasi motu akoselaki mobali zemi ozomona donc pour terminer napesi bandeko na nga nyonso mbote nasengi lisusu merci na bino bato bosabona na Mami Élégance TV bocontinue toujours kosabone oyo eza chaîne na bino eza chaîne moko ya conscience ya changement de mentalité donc bocontinue kosabone nga mpe na kozana mpona bino na omemela bino ka bahistoire oyo ekosepelisa bino mpe opesa bino esengo na bafoye na bino par rapport ya éducation ya masse donc napesi bato nyonso mbote bato nyonso basabone pa na nga nalingi bino mingi trop de love pour vous que Dieu vous bénisse bocontinue kosabone oyo eza chaîne na bino Mami Élégance TV eza wana mpona changement de mentalité
vous continuez à vous abonner. Na pesi tonton na des play na Toulouse mbote. Na pesi pati mbote. Na pesi JP Makumbani mbote. Na pesi petite sœur nanga NN YouTube. Na pesi Marlène Tabita mbote. Na pesi Francis Bakambote. Na pesi bateko nanga nyonso tout. Na pesi afi toalo styliste modéliste ye mtatongi milamba nga oyo lamba nga oyo na lati lamba on a lati uti Dallas donc lamba on a lati c'est afi toalo mtatongi yango donc uti Dallas et donc na lati bino kaka omona talent na ye donc ndenge mabe te quoi. Donc, na sepe na bino mingi, gros de bisous à vous, trop de love.